communication de compréhension au tozali ko benga mwanza bozo sepela na ngoma kasi bota la mwanza ya lelo communication na Lingala magazine d'actualité 2.0 et commune à Souka nazalaki ne sengo ya kokuta na bino pour continuer toujours ko pesa biso confiance na musala malamu oyo tozali ko sala bino parce que soki communication ezali te mboka ekotambola malamu mingi te. Merci na bino nyonso bozi okazio kolanda biso.